Naza mwasi, nazala mpe na posa ya présence ya mobali na ngai, ya affection, ya batendresse na ye, esalaka nga bien. Mais mobali na ngai ayebi eloko wana te. Mobali na ngai asalaka mosala ya mobali na ngai esengaka kovoyage. Mobali na ngai avoyageaka mingi depuis abali nga, 8 ans déjà yango. Donc vie na ye eza kaka voyage. Asalelanga salon moko pembeni ya ndako. Soki nake salon, heure moko nazalaka bien, omona kosolola na baclient ndenge ezala. Soki nazongi ndako, nasesantaka trop nga moko. Eza na jour moko boye, client moko aya na salon, basala ye manzaka ya maboko na ya makolo. Nasalaki ye mpe manzaka ya maboko na makolo. Aza mwa mobali, mais nde na bandaki kosala ye manzaka ya maboko na makolo, tosololaka bien, tochangeana mpe banumero. Eza na jour moko boye, abenganga, ayebisanga ke aza na mposa asala manzaka ya makolo na ya maboko. Nayebisaka ke salon eza ya kokangama, aleka kaka na ndako. Naexpliquer ndako, aya mpe na ndako, nasala ye mpe manzaka ya makolo na maboko na ndenge kaka ya ndako. Tosolola. Ah, atuka kosola na jeune wana ekomi kosalanga bien makasi na ndenge mpe akendai na ye. Jour moko boye, nasesantaka nga moko, nabandi kobenga mobali na nga mpo tosolola na ye ndenge ezalaka kaka. En tout cas, mobali atikala korépondre nga te, atikala ye koyamba nga te. Nabwaka ye na nga ngunda epa ndeko ya manzaka ya maboko na ya makolo. Nabengi na telefone, tosolo, tosoli, tosololi wana. Après, nayebisi ye aya na ndako, abetelanga ata mwa tour. Aye mpe na ndako. Ndenge ayaki na ndako bongo, tobandi osolola nanga moko na comprendre te. Mbala moko tolie chocolat, kolia nde toliaki chocolat bongo, nzoka nde mobali na ngai ayaki, avandai na salon. Chocolat oyo ngai naliaki na jeune wana, tobandaki yango na salon. Donc tobandaki na salon, tobandaki kolongola basachets ya chocolat na salon, tokesukisa kolia chocolat na chambre. Mobali na nga, ntango aye, azwi bilamba ya jeune wana, agumbi yango bien, atia yango na coin. Biso mpe ntango tosisi kolia chocolat, ntango ngai nalobi nabima na salon mpo nazwa eloko, namoni mobali na nga. Ntango namoni mobali na nga, Abigail, donc libumu eleki nga, tension emati, ekiti, nazwi vertige, makolo ebandi olenga. Nakoti mbangu na chambre, nayebisi eke mobali na ngai aye. Mwa mobali ya bato azwi vertige, mais mobali na ngai, depuis avandai na salon, azoloba eloko te, avandi kimia. Ntango azwi vertige bongo, nazwi bilamba wana mbangu, nazwi, nakoti nango na chambre, napesi ye jeune yango, alati, abimi, akei. Nga mpe nazongi na chambre na, donc nazalaki kutu ka bongo, nalati bilamba.